Ferre Gola traité musicien local sans succès. Abel, tu es avec moi devant Bagolois. Qu'est-ce que tu peux dire par là? Ferre Gola n'est pas un artiste qu'on peut enterrer comme ça parce qu'on a fait featuring avec X, parce qu'on a chanté avec X. La preuve. Sans impact. Dynastie ezoya, harmonie ezoya. Voilà. Et surtout des projets wana bato bazo ko lenga lenga trop. C'est là où on a fanda na bi faire bakunda bako kunde bongo. Ya comment on a fait rigola na kati ya Guinée ayembaki na espagnol. Langue oyo mpo na nga na Congo awa Congolais moko ayebi yango te. Wana eza monoko ya ba Cristiano Ronaldo na ba Messi, bato balobaka kuna na ba Portugal, balobaka kuna na ba na ba mboka na bango kuna tout ça. Comment déjà par rapport ya Ferre Gola Jésus de Nias azo koyemba na ba minoko wana. Ça montre déjà que dynastie ou bien harmonie ekozala matata. Aza te kaka my love nani baby to me. Eloko oyemba ti lelo na nzembo wana toyebaka te. Mutu moko ayebisa biso ke na nzembo wana oyemba réellement. Featuring wana ya R. Kelly. Tuna mutu pena ayemba réellement nini. Oh, mais c'est moi makelele asala na R. Kelly. Non. Na ba calcul ne. Ayiso nazwi mwana mai wana nazwi na ye tosangani tosali eloko boye tokunda Ferre. Voilà. So na koti kote wana na bimi boye na beti boye tokunda Ferre. Siko ba calcul to abetaka ntango ozonga Ferre aza kaka. Aza kaka. Comment na bato déjà bazwi plus de 15 ans bazo kofinga Ferre. Mais dans une année, Azaka. ba ye, azakaka. Mais dans une année, ba, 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 ba gladiateur, na ba Gaulois, ba ye kotomboka. Dans une année, ba limusi bato nyonso oyo, ba bando finga Ferre pendant Merci 15 ans. beaucoup, tu l'as dit. Tomonaki mise moko na kati ya aéroport, azoko benga na avion, batiaka essence. Na kati ya avion. Ni ba gaffe ya l'autre là, ezalaka on dirait il faut ba kotisa ngo na dictionnaire. Ye so a gaffe, on dirait bobenga siko mindele ba proposer ngo ekota na Odi moi dictionnaire. j'aimais, soki j'aimais ba bilo mwa ndenge wana. Eh, akende ko ba j'aimais na Cap Vert. Ba musicien on dirait toza moboko ya bangombe. Ba aventurier. Maka oza legi yo. Maka oza ndenge aza na voiture, a ba voiture, ana ba mapango. Yo ana mapango, yo vandaka chez bino, chez les parents. Yo junior mutoka tala oyo elongi mabe on dirait ngubu. Ba ba aventurier, bozela bino. Ngai kutu par rapport ya badira Sankara, parce que Sankara ndenge eza wana, faut azwa lumbe lumbe ya ba Gaulois. C'est un traître. Sankara. Sankara de Kunta, c'est un traître. Donc na minute na nde tozoloba boye, ba na maison mère bofungola misu. Azo travailler na ye pour l'autre là. Voilà. Parlant tokoloba ke non avanda kosala soni ya Big Boss Werrason puisque tobengaka ye Big Boss Depuis par rapport ya kala nzala sala na yo okendaka kosenga bato ba mbongo na kombo ya Vincent pendant que ozolobela ye te. Tango kaka le padre alongwaka maison mère, mutu pena akotisa kofinga na makambo ya musique eza ye. Eza Sankara. Eza ye. Nini yango okoki koloba na ba fanatique ya maison mère oyo wapi bazo kotala biso pe par rapport ya komona Sankara na Pi Roger ya mwana indiscute. Sankara alobi ka kosala point de presse mpona koloba ye te atiki maison mère. Oh, maison alobi mère bongo. efutaka ye te. Et pourtant bandaka asalaka kaka toujours promotion ya maison mère te. Euro nde tokóma boye bogard de la presse. Loba nango les portes de Bayuma, ba Vida Vida Kala. Bayanke babima ebele. Ebele, wana. Bato maloba mpe babima Ebele. ebele. Donc, ka ndenge mokolo akokende, moko mpe kaka maison mère ekokotisa mpe kaka motu mosusu lokola ye. So mpe alingi na forme, na taille, na teint. Très chers fidèles téléspectateurs, bonjour, bonsoir. C'est toujours le Bogard de la presse congolaise. Moukou Ntombolo, le DG de Moukou Ntombolo TV, c'est toujours moi. Mbota trop place tout bozwami, bozo kota la biso, mbota trop na batutu, balinga le Bogard de la presse. Merci na ma caméra Mira Mirador, mbota trop, merci beaucoup pour l'image. Merci beaucoup na batutu o bachaka ngai motema, le patron kosa couleur, le métier couleur, mobala bato Barbara Mazirel, bozo kota la ngai Barbara Mazirel en direct des États-Unis d'Amérique. Maman, merci beaucoup. Merci beaucoup na le professeur, eh, Achille Mavé, bambota trop place aux amis, Dédé Koko en Allemagne. Bah, bon retour au pays, bon séjour. Hein, viens na ngai, né Chaplin de plein de grâce, nazo kolela yo mabe. Merci beaucoup. La maman Odette Chibambe, femme d'affaires, eh, Orsini Lumene, bambota trop place aux amis. Merci beaucoup na mon vieux, les conseillers, DG Blaise Polo, bambota trop place aux amis, grand frère propre, voisin na ngai ngiringiri. Viens na ngai Pichu Boto, conseiller Mondele Ndombe, Ibu Noir, bambota trop. Merci beaucoup na le padre. Ferre Gola, Jésus, Deniance, Doudou Kamalando, mon vieux Bambota trop, place aux amis. Le Bogard de la presse, je ne suis pas seul sur le plateau, je suis avec mon invité, très vraiment nécessaire, spécial pour les Gaulois ainsi que les amoureux de la bonne musique de Ferre Gola, Jésus de Nuance. Je vous signale que Ferre Gola, Jésus de Nuance, azalaki na concert, o wapi ngai moko, nazalaki comme accompagnateur pona oya koyebisa ba Gaulois qu'est-ce qui s'est passé et qu'est-ce qui se passe aussi na kati ya jet set ya Ferre Gola, Jésus de Nuance. Tokenda kobeta concert, concert était le concert privé au wapi. Babengisaki Ferre Gola et pas première dame, hein? Première dame il y a Guinée équatoriale. Au wapi Ferre Gola abetaki na kati ya salle, tomonaki ndenge abetaki concert et puis tango asilisaki tomonaki makambo nyonso elekaki na kati ya piste, tomonaki makambo tout elekaki na kati ya concert. Ferre Gola n'était pas seul sur azalaki ye moko te, azalaki na ba confrères, bato bazalaki vraiment ebele ya mboka mosusu, mais oyo tomoni Ferre Gola nga moko namoni vidéo ezali TV eza radio te. Naza na Abel Boile, voilà Abel Boile, gladiateur en costard. Tokobeta ne vrai lisolo, c'est moko ya ba Gauloise au wapi azoko sala la fierté. Il a Ferre Gola Jésus de Nuance sur le plan analytique au wapi asala ka analyse n'est bien. Le lot n'a vraiment temps, ça fait beaucoup de temps. J'espère que Bogard de la presse ezamba la liboso. Na yamba ye na muko Ntombolo TV po topesela topesela, hein, Orsini Lumene. Yo yebi déjà ndenge tokotaka déjà, Doudou Kamalanda mon vieux. Oyebi déjà ndenge to betaka déjà. Chantal Bola maman paradis, maman Bibi Choumou, motema bato ya Cédric Makela, bon serré, bon retour, bon, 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 bon retour en Afrique, bon séjour na Sénégal. Bibi Choumou yo moko yebi maman Fanta Fofana maman présidente. Bato baza ebele Emmanuel Kalonji, boza kotala biso TV moko bato ebele. Cameraman soko koza même moral nanga ofongola bamona invité na biso poto beta lisolo Abel gladiateur en constar. Bonjour. Bonjour Mokantombolo. Le Bogard de la presse. Nazo lelo mabe. Nazo dio oyo lelo internet e ko pasuka po. Talaka depuis gladiateur ya première fois na Mokantombolo. Bala liboso bato kutu bazo ko mituna. Kaka to rela kaka ba vidéo mais lelo bena officiel na Mokantombolo TV. Napesa déjà ba mbote na ngai. Banda. Maman Bibi Muso ya yango wana, maman Fanta Fofana, maman Madi Wembo, Emmanuel Kalonji le coach, chat en police, bureau tout. Il y a présidence, il y a ba fan, ba mbote na bino yango wana, na bosani te côté États-Unis, tomoni Lopez Munongo Makengo, ye na sangisaka ye na Willy Lobea, e Willy Lobea, e batongo moka boye, mais c'est Willy Lobea. So toke côté Italie sikoyo tomona Tony Mopao. Tony Mopao. Tony Mopao, Mopao ya jeune. Côté Orléans, tozalaka na Mavu coiffure. Mavu Mavimpi coiffure avec mon vieux Greg Gossé. Bwana Mushinda depuis la Chine, agence de fret maritime, fret aérien. Bwana Mushinda mon vieux, ibambote na oyo yango wana. On est ensemble. Il y a pas de Pas de souci. souci. Abel, ndeni santé. Santé pepele en tout cas nzamba zo sunga. Et moi ba grippe beta inga en tout cas, j'espère que ba golo bazo landa ou ba landa na chaîne nanga Abel Boala TV. Ba yoka ki mo ba analyse. Doza PDG. Ola DG. Oh, Doza nga collègue patron. ba Marina ni ola biso wa mo Henriette wa mo. Boza ba collègue. Ba collègue. Yeah, Merci beaucoup. merci, Benga pe na nini. Merci Voilà, beaucoup. grippe beta inga mais maintenant je suis là. Je suis vraiment en forme, je sens que ça va. Bagolo bazo sunga yo quand même. Boye bagolo ba osunga talaka so bango te banani. Bagolo ba sunga ka mo no vandi boye na misika po mi gladiateur. Na vimbi pe na ye munene. Surtout yo simba moko ta mama Bibi Choumou fort. Samo, mama Bibi Choumou so, posa no makasi mama na Motema comprendre bato ya te. Cédric Makela. Motema ya Cédric Makela, papa Cédric Makela na mona yeka na ba statut. Parce que pas Cédric. Des fois te merci beaucoup. Tokota mbala mona kati émission. OK. Annabelle, Oza gladiateur. Fanatique a fait rigoler Jésus de Nuance à part wana. Mais quand vous expliquez biso, comment tu t'es trouvé pour devenir gladiateur, pour devenir fanatique de Ferre Gola et tu as commencé quand? Bon, c'est pas nécessaire, mais quand même c'est très important. Bah fanatique au balinga Ferre Gola Jésus de Nuance, bah mais quand même qu'on s'est référé. Et puis par rapport il y a bah retrouvailles, aux autres qu'on s'est retrouvé bien parmi bah Gaulois et puis on est très à l'aise. Déjà pour en répondre, hein, nga na koloba déjà, tu sais, pour soutenir un artiste et musicien, à la base, faut la déjà fan na ye. Voilà. D'abord, c'est-à-dire que nga à la base, nazala déjà fanatique, il y a le padre. Et pour na ko flatter te, Te. pour na ko flatter ba Gaulois te, eza bongo. Tobotama no gauloise. Nabotama gauloise. Depuis baguerre ya bamaison mère, BCBG, biso ozalaki déjà côté ya le Padre. Ya le Padre, voilà. Tu vois, tonaja bongo, tonaja bongo ti bawenge kabwana, le Padre mpe abendani carrière solo, toye sikoyo na ye. Voilà, boza toujours na ye, voilà. Toza toujours na ye. Alors nga na na carrière na nga nasalaka, je suis comédienne humoriste. Te wana eyebana. Mais après nakota sikoyo makambo affaire ndenge nini, ntango baconfirme ye, bakangi basala spectacle. Voilà. Bakangi bavoyage tout ezalaki prévu, faye nakeba festival na ngai nakendaka wana, bakangi. Sikoyo option etikalaki kaka ndako, TV, pongi, ndako, TV, pongi. Sikoyo dans ce moment là nde nas'intéressaki sikoyo na YouTube. Toyokayokaka ezoyinda na YouTube, nini yango elekaka kuna, bu mwa giga bu tokomokota ti otala boye moka tombolo, ah, genoir mbanga. Confinement te, tobanda nanu na moment ya confinement. J'espère tobanda déjà na acoustique o wapi elamusa banoko. Otala boye mobola teti, ah, noko apalolaka bien. Otala boye Gouve le Gaulois. Otala boye Gouve le Gaulois, otala boye Fiston Fram na, ah, c'est bien. Après, je pense que première vidéo nanga mpena oyo nasalelaka Ferre Gola ezalaka ntango makambo ya batrophée moko boye epesi mwa genre après acoustique, balisolo moko ya trophée moko ebetamaka boye papapa, epesaka mwa désert en tout cas. Esalaka musicien azwi trophée. Musicien moko boye azwi trophée, banomine jeune moko boye oyo biso tu toya témoin ke nzembo nde ebeti te. Voilà. Mais banomine ye mpo bamonaki ye pembeni ya motu moko. Boye, voilà, tolobaka Gaz Mawete. Wana yo moto te. Nga motu na te ebo mpona kotanga bato neti bapeti baba, bapeti na biso, peti na nga Gaz Mawete. Trophée wana ya Afrima epesaka nga kanda en tant qu'artiste d'abord, parce que nga ntango nakota ya mambo ya musique, naya yango kaka fan fan te, naya yango d'abord en tant qu'artiste, parce que nga mpe naa na carrière, nayebi mpe mambo ekomelaka mpe biso. Voilà. Natali ja trophée wana na bi ezalaka boye te. Voilà. Bu émission nga na bando sepela na nga na baaudio parce que je trouvais ça simple. Nakozala na nga suki na nga na coiffeuse na nga ye te, mwa poudre etiami te, mais na audio déjà napesi makambo. Olezela kobendaka babe mpo na caméra, tout ça. Nazwi téléphone, audio, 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 natake bamba video wana, batrophée banini banini banini, nabwaki. Ah, namoni bagolo baréagir na li, c'est que c'est bien. Atindi ete bado okende mpe émission oyo, apo émission oyo, analyse, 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 ntima makambo ya concert ya Côte d'Ivoire eye koya, bamakambo ya baapuchu banani ti na ndenge mpe lelo boye. Makambo eza nango. Bel Bola TV evanda mpena na promotion. Soutenu par les Gaulois. Voilà. Quand même, quelque part, les Gaulois sont critiqués. Batalaka biloko na biso te. Est ce que tu es sûr et certain na bapropos bato balobaka? Bon, nga na début na banda remarqué mpe que bavue pene ezalaki mingi te. Mais laissez-moi te dire, boga, nayebisaki yango kutu, je crois Héritier Ibula na bi, depuis un certain moment, je pense que à force ya koloba, bato bayokaka. Depuis un certain moment, nakomona nda bagolo bakomi concentré na makambo oyo eza ya bango. Voilà. Bachaîne tout oyo elobelaka le Padre en bien, bazotia yango mpena maboko. Bazosoutenir. So obwaki kaka émission, osentir baye baza concentré et puis baza na partout. Atie commentaire epa na yo, atie epa na nga, atie. Donc c'est comme ça, c'est la famille. Connexion oyo na bi, non, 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 elekelanga yango na émission mpo tosalaki na Ben Mavembo, le positif na félicitable na bagolo. Nazalaki na ta nabi tokritikaka bango trop. Lelo mna na ofélicité bino parce que nga moko nasantaki en tout cas soutien mpe bagaulois ezali. Soutien ya bagaulois ezali en tout cas côté wana. Bagaulois, merci beaucoup. Totelema, bachaîne mpe elobelaka Ferre Gola Jésus de Nuance, tozala wana mpona kotalisa yango, puisque yango chaîne wana, yango nde kotalisa bino baoyo bakozala na opportunité ya kozala na Casino de Paris te. Batalaka déjà na bachaîne na biso, bosabone, bapartage. Et faut ne faut pas oublier, bokenda mpe kosabone na chaîne ya Ferre Gola Jésus de Nuance. Bopartageaka mpe bavideo na ye na place. Okende kotala bavideo ezanga motu na makolo, talaka biloko ya le Padre Jésus de Nuance. Abel, tobeta lisolo par rapport ya concert oyo tozalaki na yango na Guinée. Tozalaki na concert na Guinée équatoriale. Biso ntango tokendaki awa na Kisasa, ezalaki ndenge nini mpo bino bato botikalaki na Kini, na YouTube ya Kini? Nga sikoyo naza na posa na tuno makambo nini elekaki na kati ya avion. Nga sikoyo naza na posa na tuno makambo nini elekaki na kati ya avion. Te, wana sikoyo okotuna nga, nga mpe na kotuna makambo nini elekaki na kati ya Kisasa par rapport ya bino ntango boke biso na Kinshasa awa. Ya na langage moko etikalaki kolobama awa na nsima na funda. Funda, funda. Na ndenge mabe te, mwa polémique ebandaki. Bato mosusu balobi o deuxième round ya Le Padre contre vieux na ye de la forêt wana. Nsima ya ntango totikalaki babi deuxième round, bakendaki round ya liboso, Le Padre abimi na président, bakei na bango, basundoli de la forêt. Siko deuxième round yango oyo, bato mosusu babaki ke tour oyo Le Padre abima nde na public. Siko eloko mine elobama ye na nsima. Donc eloko elobami kaka ke non, Ferre akobima na public. Akomema public. Liboso abima ye na président, ntango ake, président mpe ake. Siko deuxième round, bato mosusu babayebinaki Le Padre tour soki ake na public mpe bake. Voilà. Sikoyo par rapport ya komona concert wana, quand même, par rapport ya bato bakendaki concert te, bazo kosala toujours baanalyse, balobi ke non, concert ya Ferre Gola, premier concert, bakabolelaki bamusicien ba 15 $ na bacache-nez. Et pourtant mboka wana, ntango nakendaki kuna, namonaki bazolela bango baCFA, balelaka na bango dollar te. Par rapport ya badires ya Sankara, yo ozotrouve yango ndenge nini? Lelo Sankara aza susu moto ya Maison Mère te, akomi ex porte parole ya Maison Mère, akomi kolobela na ye bambwario na bawangila. Par rapport ya badires ya Sankara, puisque Sankara ndenge eza wana, fo azwa lumbelumbe ya bagaulois. Nakopesa nanu mbote na ndeko na nga Papi le Prince. Sankara na nzela. Azongisi, alobi nini? Alakisi ye bavaleur ya Ferre Gola. Tu vois, abi Le Padre, ntango ayaki na baorchestre oyo bino bato wana bokumisa, batala Le Padre na TV boye, bareva bakóma lokwa ye, balata lokwa ye, bayemba lokwa ye. Tu vois, en tout cas nasepelaki na intervention ya Papi le Prince. Par rapport ya makambo ya Sankara, nasalaki déjà analyse wana sur ma chaîne. Nalingi mpena to rebandela yango te, mais naleka ngo kaka moke comme opose question déjà. Omoni, c'est un traître. Sankara. Sankara de Kunta, c'est un traître. Donc na minute mpena nde tozoloba boye, bana Maison Mère, bofongola misu, azotravaille na ye pour l'autre là. Yo omona wapi boza na concert le même jour, Maison Mère na orchestre moko boye, yo otiki Maison Mère oyo motu tu ayeba yo kuna, orchestre oyo esala yo, elava yo, oke kota no na concert ya l'autre là? Mpo nini babamba o mwa soki 100 francs na podium wana? Déjà ezalaki basigne. Eza basigne déjà, voilà. Tu vois, outi au moins moment il faut la campagne ya concert ya Zénith. Zénith de Paris eza na mois prochain. Eza na mois po ngai nayebisaka kaka mbanga papa, telema liboso ya caméra, tia mbanga mpo na Zénith de Paris. Azoya na ye kokotela l'autre là, aleka na nsima na ye mpo atake na ye Ferre, mais peine perdue, yaya. Non, parlant, tokoloba ke non, avanda kosala soni ya big boss Werrason, puisque tobengaka ye big boss. Par rapport ya nzala na yo, okendaka kosenga bato bambongo na nkombo ya Vincent pendant ke ozolobela ye te, par rapport ya nzala père moko. Kala déjà Sankara de Kunta asalaka soni ya Maison Mère. Tozala vrai, ntango kaka Le Padre alongwaka Maison Mère, motu mpena oyo akotisa kofinga na makambo ya musique eza ye. Eza Sankara. Eza ye. Donc mpo lelo mna tokóma omona yango, injure na insulte ekomi neti normal na YouTube. Oyo ya boye, eyeki nga nde na yo, eye nini na yo. Ye moto abanda makambo wana. Ya kofinga bato. Ya kofinga bato, bamusicien, tout ça, parce que toloba yango ke à l'époque biso bando omona bamusicien, tala kaka nde balekaka na TV, bando omona bastar. Neti tala kaka okofinga musicien te. Musicien te. Mais ye Sankara yaka kofinga bamusicien. Sankara ye aboma eloko wana ke musicien bino kobanda ofinge, olave ye. Sikoyo ye, mpo na ye akanisa topesele trophée na soni. Ye alobiki asala école, école, école ya kofinga. École ya soni nango alanda, basala école so baélève babimi, élève nini oyo alanda impolitesse na ye? Mais lelo oyo tomoni ndeko na biso Kufele Gaulois aza na école ya papa na biso Bolo wa Bonzako. Bolo wa Bonzakwa, makambo ya mikolo oyo nani ayebi yango te? Na époque ya nganda banganga, eza école ya Sankara te. École ya Sankara, moto akolanda yango te, eza mpe eza école ya kofinga bato. Eza école te, baélève babima te. Donc azaka ye moko na ndenge abandi yango, na ndenge mpe aosisa yango kaka kala mingi te. Donc mpo na yo, oko interpeller, en fait oko rappeler l'état bakanga Sankara, puisque kofinga bato so lelo ekomi, bakomi kofinga na mboka mobimba na bayoutube, eza Sankara. Bon, en tout cas, si l'État peut le faire, aza moto akokanga. Mais na compteur mingi na l'État na biso te. Yo yebi. Totieka, tokangi parenthèse, toboyi na biso makambo. Nga na comptaka kaka na bafanatique. Ere moko bozwaka makambo en charge mpe. Nini yango okoki koloba na bafanatike ya Maison Mère oyo wapi bazo kotala biso mpe, par rapport ya komona Sankara na Pi Roger ya mwana discute? Sankara alobi ka kosala point de presse mpona koloba ye te atiki Maison Mère. Oh, Maison Mère alobi bongo. efutaka ye te, et pourtant bandaka asalaka kaka toujours promotion ya Maison Mère te. Oh. Okoki koyebisa bafanatike ya Maison Mère nini? Bon, en tout cas, bafanatique ya Maison Mère, moi je pense que na heure oyo nde tokóma boye, bogard de la presse, loba nango, les portes de bayuma bavida Vida kala. Bayanke babima ebele. Ebele wana. Bato maloba mpe babima Ebele. Donc ka ndenge mokolo akokende, moko mpe kaka Maison Mère ekokotisa mpe kaka motu mosusu lokola ye, so mpe alingi na forme, na taille, na teint. Mais ya kofinga bato nde te. Ya kofinga bato te, kini ya misike. Donc ka olongwe, bazwi mpena mosusu na Une yo, fois okangi remplaçable. olobi, eh. Donc eya nango kutu grave te. Soki akei, bon débarras de la forêt, atia moto abanda osala promotion na ye. Tala, tokomi na l'heure du numérique, tokosamaka te. Promotion lelo, ndenge mondele atieli biso baplateforme, eza su ya bablabla te. Oh, te, tokomi na ère ya promotion oyo bapage ezali, baplateforme ezali. Ezali. Panza musicien na yo. Eh, lamusa bafanatike, bakende kos'abonner, bapartager, bamakambo ekoma ebele ebele ebele. Il ne le fait pas. Ye aza kaka kofinga bato. So Kofinga aye kaka Ferre, finga kofinga. Finga surtout aye aye aka mpona biso bagolwa. Sikoyo esalaka bino ndenge nini? Esalaka hein, esalaka yo ndenge nini ntango omonaka olamuki na ntongo boye, batielo video, bazofinga Ferre? Esalaka yo ndenge? Naokaka mpasi, papa. Mpasi mpo ani? Ah, tala, ata yo moko vraiment, makambo so tokóma mona yango normal na Congo, eh. Nga naza mo so tokóma mona eloko moko normal na kilelo. Nazongaka kaka na époque ya kala mpona yeba na kobalancer yango. Na époque ya kala mpenza, ntango mpena musique eyaki, musique, bamusicien bayaki, bamusicien ovandi kaka boye, video moko boye, baofinga JB, baofinga Wera, baofinga Kofi. Mais okokangama te. Euta wapi? Président na biso Mobutu azalaki awa, nzembo moko mpe na biso Rambo ayembaka, etutana ye. Yango na yango. Oyebi makambo epesaka. Sikoyo heure wana yo obanda ofinga, euti wa? Sikoyo ntango nakoma mona lelo, motu moko alamuki boye, Sanka. ntango mosusu asukoli te, aza mpe bien te, atika caméra. Abandi kofinga motu aleki akobokola ye. Motu akobokola. Domestique riche. Yo. Ye domestique riche. Nabi non, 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 mais tokomi très loin na babêtise. Mais ye aza domestique riche. Domestique riche. Riche ana lar. Papa, na domaine ya musique, eh, moto ya mbongo toyebi eza Ferre Gola. Bon. Oyo toyebi. Panza masolo, beta. Bato Biloko. misusu peut-être baa nango, mais bango moko tomonaka yango nde te. Babibimisaka te wana. Sikoyo moye toloba te. Eza te, voilà. Mais oyo biso mna toyebi eza Ferre Gola. Range Rover SVR, Ferrari, immeuble par-ci, immeuble par-là. Baconcert ebele. Baconcert ebele, riche, bayebaka ye ndenge wana. Ferre Gola traité musicien local sans succès. Abel, tu es avec moi devant bagaulois. Qu'est-ce que tu peux dire par là? Eza kaka bapropos badéstabilisation. Ka nde bakotaka na Bamumbaya na internet avant bademer biso. Teki avant eza te. Ocomprendre? Bakotaka deya na internet, balona mbuma moko boye, croyant ke baolimwisa Ferre. Nasala analyse mo na chaîne na ngai na bita. Ferre Gola n'est pas un artiste qu'on peut enterrer comme ça parce qu'on a fait featuring avec X, parce qu'on a chanté avec X. La preuve, bayemba na bato to tokanisaki minaki soki babimisi nzembo wana na biso, milinga moko ekota na Congo. Na Congo, donc Tomona na su te. Donc esili, donc peut-être Esili. mabele na mapata ekangami. Lelo toza Sans impact. Dynastie ezoya, harmonie ezoya. Voilà, et surtout des projets wana bato bazo kolengalenga trop. C'est là où navanda na bi Ferre bakunda, bakokunde bongo te, parce qu'il y a des artistes de musique qui pensaient que na bacalcul ne ayiso, nazwi mwana mai wana, nazwi na ye, tosangani, tosali eloko boye, tokunda Ferre. So nakoti kote wana, nabimi boye, nabeti boye, tokunda Ferre. Siko bacalcul to abetaka, ntango azonga, Ferre aza kaka. Aza kaka. Ake, akoti, aluki, aluki, ntango azonga boye, Ferre aza kaka. Donc tolobaka Ferre aza combattu, le seul musicien combattu mais jamais abattu en RDC, c'est toujours Ferre Gola. Oui, Il existe il est toujours. combattu parce que nga namona combat Ferre ebanda wapi? En tout cas, papa Hervé olimbisanga moke, napesi ye mbote, nayebiki ya kolanda. Aza kotala biso déjà na bon vent déjà, balobi. Dès le début ya makambo oyo, papa Hervé akataka hémorragie wana te. Nayebi te so ozocomprendre. Nazo comprendre te, pardon. Ntango alongwe Maison Mère, ntango babandaki kos'attaquer na ye, bon, moi je peux le comprendre, il était tellement talentueux que abanda omona aza na temps te mpona korépondre na Ba imbécile. Imbécile, voilà. Il prenait plus de temps mpona kobosser, parce que tobosana te ke ntango olongo orchestre, olongo na se ya moto ya leader, il te faut beaucoup d'efforts, beaucoup de concentration pour assurer avenir. Na yo. C'est ce que Ferre Gola faisait. Il était tellement concentré na makambo ne, ebimisa sikoyo nini, yuma. Alobaka te. Alobaka te. Voilà, ok, ye abanda Afinga kosala ye, nzela. tu vois. Voilà. Or moi je comprends que ye abandaki kotrace nzela, ayebi ke wana eza bablabla ekoleka. Nga fo na trace chemin na carrière molai. Sikoyo mwa te wana atikaka bato baprofita na profita, voilà. Baprofita sikoyo ke soki oye na yo pa Ferre, tu peux dire tout ce que tu veux sur lui. Ça passe. Tu vois, donc moi ntango wana yango epesaka oyo epesi lelo, mais gloire à Dieu, bagouve babimi. Mais par rapport ya bato komona bato déjà bazwi plus de 15 ans baza kofinga Ferre, mais dans une année baye aza kaka, mais dans une année bagladiateur na bagaulois baye kotomboka, dans une année balimusi bato nyonso oyo babanda ofinga Ferre pendant 15 Merci ans. beaucoup, tu l'as dit. Ça montre déjà la force. Trop, c'est trop, papa. Oyebi hein, quand nde tovandi boye, ndeka porte wana ya polele boye, tozo observe. So omoni kaka Tojumele. So omoni kaka ke mwana mwa atelemi wana, oyo aye abambi libanga ke wana, ye abeti mbata ke okotela ye. Bah oui. Ata oyebi ye te, place avanda, okotela mwana wana. Eloko sikoyo esalama yango wana, bato batalaka bazali, mais comment bakosala motu boye na journaliste parti pris na bamusicien? Parti pris. Oh. Na bato misusu kutu baza nzinganzinga, bamusicien baparti pris. Papa, nga na bando ofanda nga na TV, otala mne émission, bozosentir mnake, mais journaliste oyo ndenge nini akendaka na Le Padre boye, tandis que soki ayambi l'autre là, azalaka mwa boye? Boye. Nayebi te, elo mwa mabe elekaka. So tamena bajournaliste yango mpe impact mpe esila mpe bango Impact kaka. Esila, tomela, tomela, tomela ka nde balobaka le ras le bol. Ah te, tokoti yango. Voilà, merci beaucoup Abel. Tozo continuer toujours na émission na biso, mais par rapport ya comment on a fait rigoler na kati ya Guinée, ayembaki na espagnol, langue oyo mpo na nga na Congo awa, congolais moko ayebi yango te. Wana eza monoko ya baCristiano Ronaldo na baMessi, bato balobaka kuna na baPortugal, balobaka kuna na bamboka na bango kuna, tout ça. Comment déjà par rapport ya Ferre Gola, Jésus de nuance azo koyemba na baminoko wana, ça montre déjà que dynastie ou bien harmonie ekozala matata. Mabe ezali moko atomolo, mabe ezali. Nayoka extrait ya nzembo Alo. Nayebi so anglais oyo Ferre Gola abeta na nzembo wana, nga nazelaka ebima, c'est ma chanson préférée. Na harmonie mobimba, nga nazelaka Alo. Donc jour album ekobima, bino nayebi te, bozala so botala pochette, so botala fiche. Ngai kutu nayebi te nakozala so ndeni, nayebi te mokolo yango, Nzambe na ngai. Nakipela Alo, nabi Alo yaka, nakoti nango na place na nga. Olandela mpena mot par mot. Nga nayoka musique bien, fo nakangama na miso. Eh, nayoka na bavoix, bason, banini, nde place nayebaka nzembo. Ferre Gola critiqué. Espagnol, anglais. Et puis bien ya Ferre, soki azoyemba na langue wana, akotaka mna na langue wana. Aza te kaka "my love nani baby to me". Eloko oyemba ti lelo na nzembo wana toyebaka te. Mutu moko ayebisa biso ke na nzembo wana oyemba réellement featuring wana ya R. Kelly. Tuna mutu mpena ayemba réellement nini. O ministère moko ya makelele asala na R. Kelly. Non, prononcer maloba eza langue, papa. Ata tokoyoka na biso anglais te, baki olobi baby. Mais bango balobi ke ye moto ayebi baminoko wana tu. Balobi ye kote wana. Lokuta. Le Padre aloba ngo na émission, et puis eza vérité ke na bamusicien na biso nyonso, Innocent Balume moto ayebi anglais. Mais bango Le bakritikaka. Gars, il parle anglais. Innocent alobaka anglais. Nga so nayoki azoyeba boye, place nazalaka nayoki keto, nabi e nga fo nayekola anglais. Tobetala lisolo ya featuring ya misa makelele na R. Kelly. Loba nanu, aloba biloko ya lokuta. Nzembo wana, ti lelo nayebaka te aloba nini. "I love you to me." C'est un chanteur. Bakanisa te ke biso ozalaka na problème personnel na artiste na biso. Te, eza analyse, eh, tozosala mpo bango basala mpe analyse Omoni contre soki fe. oyoki nzembo azela nanu, ozoyoka maloba te, mais koma sikoyo na nzembo R. Kelly, kote ya lingala okoyoka. Sikoyo na anglais. Kote sikoyo, kote ya anglais, papa, ozoloba nini? Ozoloba nini? Nakufi. C'est ça le Bandeko problème. Quand tu veux chanter na langue ya baétrangère, loba yango au moins bien. Mais bango bakritika affaire. Tomonaki mise moko na kati ya aéroport, aza kobenga na avion, batiaka essence na kati ya avion. Batiaka essence. Kérosène. Eh, essence Mais tomoni ni mbuta likaku analyse ni des mères basali analyse te. Mais si c'était Ferre Gola, je sais te moni bagaffe ya l'autre là ezalaka, on dirait il faut bakotisa yango na dictionnaire. Ye so agafe, on dirait bobenga siko mindele bapropose yango ekota na Odi moi dictionnaire. J'aimais soki j'aimais babilo mwa ndenge wana. Eh, akende koloba j'aimais na Cap Vert, j'aimais et jamais. J'aimais. J'aimais, nayebisi yo wana ezalaki conjugaison ya verbe j'aimais au temps stressé. Bon, Il était tellement stressé. Stressé, voilà. Abeti ba j'aimais. J'aimais. Na banzembo mosusu oyo batya Bagolo essence. bakanda bike, bagolo bazwi yango. Mais ngai susi na ngai ezalaki ke golo bapanza bavideo wana, bamona pena keno. Etamboli nga bato bakomeli ngai inbox, gladiateur otindelanga yango. Otango nasala émission esili, namoni bademande inbox na pandi panza. T'inquiète, etamboli. Siko par rapport ndenge bakritikaka Ferre keno Omona aza kuni, ya kuni. Ouais. Ah, bameka te. Eh, Ferre Gola critiqué dans ce pays, aza musicien local, avoyageaka te, ana succès te, mais au contraire tomoni Ferre abetaki des concerts libanda mboka. Ferre aza musicien local te. Aza balinga bacréer eloko wana mpo balatisa a Nzambe. Moni concert ya Côte d'Ivoire esala biso bien. Bato bazoyemba Adolphe Chilamwina na salle mpona azongisa kutu video wana na baémission nyonso na ndosala. Tala nsima, zonga moto. Ferre atie ah, eh, Tala nsima, zonga moto. Personnellement, je ne m'y attendais pas. Nga nabeki lokola Regarde moi eza français, baivoirien balinga français, ata baloba yango na nde na bango, baozela Regarde moi. Surprise, namona Tilamwini eyembami na Côte d'Ivoire. Papa, pays étranger bazoyemba nzembo ya lingala. Et puis moto wana aza local kaka. Artiste oyo azwaka déjà avion, alongwe Kinshasa, RDC, ake koprester ailleurs, okobenge local na sens nini? Nga kutu oyo na local te. Yo déjà okendaka na tomonaka. Ozwi na lipapu boye, Côte d'Ivoire, bu Canal Plus na beta Maroc festival. Nga sikoyo na local te. Te. Le padre, 20 ans soki 30 ans de carrière, Carrière. na bachanson ya succès, akozalela local nini? Et puis musique na ye mpe ebinami epa président de la République na Guinée na piste plein. Obiangemaki ebengi so na fête ya anniversaire ya madame na na ye ye. Mwasi na ye légitime. Yo local okóma kuna ndeni? Guinée équatoriale eza Congo te mpo babengi so seke bayebi nzembo no te. Bayebi répertoire na yo, babi musicien wana ya. Et puis babina nzembo no mpe il faut ozala. Naloba eloko moko, bogard de la presse, moko loba yaya. réfléchisaka na Congo, balinga bapesa biso impression neti ke toza kaka na artiste moko ayebani libanda. Or eza faux. Na niveau technologie ekomeli lelo, eza impossible mboka monene lokola Congo bayebaka motu moko. Impossible. So tokei nango kaka terre à terre, ntango totalaka Côte d'Ivoire, même mpona bato bayebi mpena teke balandela makambo ya lalu na vaguement kaka boye, so oyebi so otangela biso bamisa Côte d'Ivoire, obiki otanga moko te. Baza ebele. Ocomprendre, otanga moko te. Même na Amérique tomonaka yango. Ata na États-Unis, R. Kelly aza na place na ye, Rihanna aza na place na ye, Lil Wayne aza na place na ye. Rick Ross mpe na coin na ye. Rick Ross mpe na coin na ye. Tout ça bazaka États-Unis d'Amérique. Siko boni boni yo koya oyebisa biso ke na mboka monene Na numéro lokola un. Congo, libanda nyonso bayebi kaka yo Yo. moko? C'est quoi ça, c'est Moi, j'étais en Côte d'Ivoire, j'étais en Côte d'Ivoire mm dernier nini nanga nakendaki. Ya festival na bino wana. Obika système oyo otie baécran na baterrasse eza Afrique mobimba. Et puis batalaka nini? Trace TV. Voyager na bapays, oremarquer ke soki batie écran na terrasse, ezala Trace. Trace, ouais. Yango kaka. Période ya bafoot nde batiaka foot, so foot te batiaka Trace, musique. Sikoyo yo yebisanga, Trace TV lelo na yango aleka yango te mpo bakanga kaka misie moko, kaka bakanga ye na mutu, non. Yo ozoloba bongo, ngai namoni nzembo moko awa, bazalaka mibale, moko moshina, mosusu nazwi ye mare apale. Yango nde namoni awa na Trace TV kuna Congo. Donc Nazalaki na RCA na chambre hotel na ngai na TV, Innoss'B azobeta, nasala kutu video. Comprendre, so toke festival na libanda, ntango tosisaka festival, tokendaka kosambiance na boîte, tolongola bastress. Baferre babetaka kuna. Voilà, mais okomona mbuta likako aleki na TV. Okomona bato moko bayeba oh non, Fally kaka moto oyebani libanda. Mais vous rêvez, les gars. Bamaboma ya bino mpena. Ferre aza artiste international connu, reconnu. Il a été nini, récompensé na trophée Canal d'Or, meilleur artiste de la décennie. Décennie, c'est-à-dire pendant 10 ans, 10 ans, moko voilà. boye, azalaki meilleur. Barumba na ye. Dans l'affaire est de force. C'est pas encore fait 10, 10 ans. Ses œuvres parlent à sa place. Ok. Merci beaucoup. J'espère que tozo chuté déjà. Mais toko chuté bongo te le 7 novembre euh, Casino de Paris. Casino de Paris. Bagolo bayamba Ferre ndenge nini? Na papier mouchoir, na mai, na kitambala, bayamba ye ndenge nini? Mousse de fête. ezanga te hmm. oyo bapompaka wana eh. tala boyambela engai ye paris tozoya tozoya mobimba tokoya donc eh, na misika fourmi mpe bomona mpe boye quelque tete akini mpe boye deux fois te deux fois te okanga mona gladiateur en costard moko atombolo boye deux fois te na kati ya paris bien manteau bapoile boye tovimbi deya na kati ya manteau par rapport ya billet ezokotekama déjà 160 euros okay, équivalent à 180 dollars okoki koyebisa bango nini tocontinue kosomba babillet na biso déjà na ligne ya casino de paris ezali mm. même si bomoni que na site place badeposaki balo ya babillet esili mm. na, na site esili te bokee na site bokozwa babillet en tout cas tosomba babillet tohonore artiste na biso il le mérite voilà. salle wana fo tohonore yango eza salle moko mythique eya na grandeur na yango eza na image mosusu alors topesa mpe torendre mpe euh, salle wana valeur na ye c'est-à-dire topesi ye déjà artiste oyo akoki na salle yango mm. et puis topesa ye sikoyo public na accueil oyo ekoki na place wana mousse de fête ezanga te smoking robe soirée bobima nde bato bakenda festival ya Cannes nde baza merci beaucoup euh... Un mot de la fin na bagolois bazo kotala yo. En tout cas, euh... Ferre azo kotala yo le padre depuis euh, Beauvent azo kotala yo Doudou Kamalandwa azo kotala yo double toto toto chibola depuis Paris azo kotala yo okoki koyebisa bango nini presque bagolois mobimba na bagoloise bazo kotala. En tout cas, papa Hervé nous t'aimons beaucoup tolingako makasi sinon yebi kaka oyo tout osala oyo eza kaka po tolakisa eh, gauloisité na biso mm. tu vois en tout cas focus kaka deux albums ezoya ezobangisa mine de rien baalbum wana mibale surtout dynastie eza o oh, kinga na koyeba te kinga na osala boye te kinga na koyeba te nani yango ayembi te bato mibale so batambola na molili hmm. oyo azoya kuna oyo azoya kuna il faut ozala kebake bobangana so hmm. oyo asalaka bagrimace ebele abanga moninga makasi oui. à bon entendeur salut dédicace na bagaulois na bato to basouteniraka yo na chaîne na yo surtout mingimingi bokende mpe kosabone bosabone na belle boala office tv ekosala biso bien tomatisaka babone tomatisaka bavue baémission ekotaka kuna moi je fais plus des podcasts baémission à voice mais en tout cas basujet mpe ezalaka tellement bien epesaka mpe mwa makambo nango mm. alors euh, restons focus sujet moko baolinga babimisa mikolo mpo étouffe eza sujet nini ba voice moko boye ebimi il paraît ba voice moko mm, mm, mm. mais wana omoni te ke tokokipa yango te yango nazozibisa bango siko tokipe yango te mpo na moni bagola batindeli yo mpe eh, batindeli ngai tokipe yango te wana makambo na biso te bango babanda bongo so batindeli yo deja seke elakisi ke te tosuta yango Casino de Paris Harmonie Dynastie point barre merci voilà. beaucoup ba dédicace mingi mingi dédicace na numéro ya téléphone euh, euh, numéro de téléphone euh, 090 bon plus 243 90 14 94 717 ozwi gladiateur mobimba en tout cas bambote ebele na bato tu basoutenaka ngai eh, on est ensemble boyebi kaka bino oh, mais obwaki bato te mama bibi shumu motema bato ya cédrik makela esili eh. ah merci beaucoup Merci beaucoup, très chers fidèles. Vous étiez nombreux de suivre cette émission présentée par le Bogard de la presse. Merci beaucoup, Nadou Toto Chibola. Très fort. Doudou Kamalanda, mon vieux, Bambota trop, place aux amis. Edgar Kamalandwa. Bambota trop, Pati Malobu, très puissant, très mystique. Edgar Kamalandwa. Maintenant, Kamalanda honorable. Blanchard et tous, l'américain le plus propre. Axel Bossangi, Tata Peggy Pazos, Barbara Nadine, lumière du jour. Charlie Lapage à l'icône des sages générations. Guy Magonda, tendance toujours classe. Ricky Loumou, le baron. Ya Edo Muzamba, l'intouchable ayant droit. Nabo Sante Kovomba Mweni, 5 euh, étoiles. Berado Prince des Amunda, maître. El Chapo, mon vieux. Bambota trop place aux amis. Nabo Sanité. Trésor Pembele, imbattable. Muntu Mukwabu. Nazo kolela o mabe. Laskoni Mbunza, papa na Milka. Papa na Emanuela, tous ensemble. Il n'y a pas de souci. Nesha Pindi, plein de grâce. Bon retour au pays. Tous ensemble. Orsini, Lumene, Bambota trop place aux amis. Yannick Kayenga, la monnaie invisible. Très Puissant, très fort. Merci beaucoup, mon vieux. Pour la nyonso kosala ngai. Si je suis bien habillé comme ça, c'est grâce. Il y a Nesha Pindi plein de grâce. Et puis, na sanité, mon habilleur de luxe de tout le temps. Hein, Yvette Mbi ya Zanotti. Eh, moninga ya batu ya Laetitia Bachile. Tous ensemble. Il n'y a pas de souci. Merci beaucoup. Na vient na kosa couleur. Le multicouleur, mobile batu Barbara. Mazurel, Barbara Mazurel azo kotala nga en direct d'États-Unis, d'Amérique, vient nga kosa couleur de tout le temps, de tous les jours. Wana pire patron oh wapi Bogard de la presse azo koswama na ye na République démocratique du Congo. Et puis moto akosa bino te, moto ana mbongo koleka kosa na mboko aza te. Bato to monaka bato ya mabanzi pembe boye, ana l'art te. Apese mbote. Kosa couleur. Patron Costa Couleur. En tout cas, je vous envoie mes salutations. V. Patron Talaka na ye. Costa Couleur. Odette Chibambe, ngai Odette Chibambe femme d'affaires pas azokotala yo maman présidente. Chibambe femme d'affaires. Azokotala yo. Costa yeyo. Maman Odette Chibambe mwana na bino ye wana. Ba intimidaka nga te pa ba patron sentir libanzi pembe na okeno wapi. Kosa leki yo. Wana l'art te kosa leki yo. Bayaki a ngai véritable kosa leki yo. Longwa kuna yo aventurier. Yo so mema bato na avion, so sombela bato voiture. Patron alimité deux fois te. Le professeur Achille Mave yo moko oyebi ndenge tokotyaka ndenge nalela yo mabe e ngai ye Bogard de la presse nazo kolela vie na ngai Doudou Kamalanda mabe nabosani te kopesa mpe bambota trop na partenaire officiel Pepe Mbongo Maboko Bank, partenaire ya Mukwa Ntombolo, Pepe Mbongo Maboko Bank, groupe Mouri Loubi. Tous ensemble, y a pas souci. Commentez, partagez, ça c'est pour vous les Gaulois. Entre biso na biso to sungana. Au moins la Gaulois émission kitoko bo analyse kitoko boye, OK kota la film à porno. Baloka bino bwaka bandoki. Oh! Mais finalement na comprenaka te yaya. Gaulois au lieu la émission kitoko bo abela sala analyse kitoko eleki bien. OK mbala moko boye ba publier nani mutakalo, ba publier nani mutakala. Bwaka bandoki. Véritable Gaulois, je vais voir vos commentaires dans cette émission. Na lina mona ba j'aime na bino, esalaka moi bien. Botala kolanda makambo ya bato, voice ebimi etali ya biso nini? Tokenda ba voice wapi? Quand ndenge nauti nanga ba Guinée boye, le simple Guinéen na changer nationalité boye. Nakende occuper makambo ya Congolais moko boye, ba publier mutakala etali nga. Je suis toujours derrière Ferre Gola. Je soutiens Ferre Gola jusqu'à ma mort. Gola éternel, tous ensemble, ba tokozala na chant, tokutana na casino de Paris et kozala vraiment bien kitoko mingi. Mais par rapport ya concert, toza pe na concert moto beta na Kenya. Mais tozozela kaka ba officialiser date pour tout le Bélaron à la télévision. Ne faut pas oublier. Achetez vos billets. Les casinos de Paris, le 7 novembre, Canada, un on certain dirait. dimanche. Toi, appelle un concert tourné au Canada. Mais toujours, c'est la carte topé sa date pour toko même un système en goulou. Eh, pendant Canada, pendant tout le monde, il faut badier. Tout le monde peut, il faut badier. Par rapport au G, totimbela maraka par rapport à G, tolinga Ferre Gola Jésus de Nias, tokende commenter ba biloko Ferre Gola Jésus de Nias et osala biso kitoko mingi. Quant à moi, je vous dis, restez toujours branchés, côté sur votre chaîne, Bogard de la presse congolaise, Gaulois éternel. Et puis, mutatika avion na défaut. Yo ko suba avion chef de l'État. Ngai na pisse na jet privé. Yo ko pisse, yo, yo ndenge pena oza wana. Na mise moko aza akomi ofinga manka ozo mais mitala nzoto oza. Mécanicien moko bo sentir nzoto tout yo. Ba musicien on ndene toza moboko la bangombe. Ba aventurier. Maka oza legi yo. Maka oza ndenge aza na na voiture, a ba voiture, ana ba mapango. Yo ana mapango, yo vanda chez bino, chez les parents. Yo junior muto katala oyo elongi mabe on dirait ngubu. Ba ba aventurier, bozela bino. Ngai kutu analyse oto sai na ye. Eh ye boye. Bango ba bato boye. Mais ngai émission bongo bongo. Etali nga te. Ofingi faire 18h juste, mi bongisa maka déjà. Po nazoya. Bongo te.